Richement Group, we give you the best. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Avant de commencer, abonnez-vous à notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification afin de ne rater aucune de nos vidéos. Aimez nos vidéos. Merci. Ok. Vous allez aux Zaïtans. Au Kuneza porcherie, n'absolument porcherie. Eza mibale. Porcherie yangoana. Musu yangoana. Oyo surtout babiloko tout bozomona eza déjà na kati ya 2 hectares oyo. C'est-à-dire eza place moko ya kitoko vraiment. Oyo to poulailler. Bata eza na kati awa eza presque ebele. C'est-à-dire na kati ya beta oyo bambisi eza déjà na kati. Ba poisson, tous les marques ya ba poisson, vous en avez besoin. Okuta yango na kati. Eza eloko moko batiango na prix moko ya bien. Eza 2 hectares na ba biloko nyonso na kati azobanda yango 150 000 à débattre. Eza na prix moko abordable tokosolola na ye soki olingi yango okosolola na ye makambo nyonso tu ekoleka malamu oyo tu bozomona beta eza na kati. Bata eza na kati oyo porcherie eza mpe déjà na kati porcherie oyo kuna mpe lisusu porcherie oyo kote oyo nazolakisa bino kuna eza poulailler mpona basusu eza awa na kati. C'est-à-dire ye wana azobwakela ba poisson bilia na bango ba biloko na bango baliaka ndeko a bambisi presque tous les sortes bazali awa. Oui, batilapia, bangui, tout ça. Abangolo kuna To comment? Azobwakela Oyo batilapia. Keba. ok. Oyo bozomona ba poisson bango wana azobwakela bango bangolo azobwakela bango bilia. En tout cas bambisi eza wana façon moko osakana te oyo eza hectare ya bangolo. Oyo eza hectare ya bangolo. Ndeko na biso moto asalaka okoki koyebisa biso parcelle olobi eza 2 hectares et demi. C'est-à-dire baimage oyo ezokende mosika eza na bato baza besoin bazwa bahectare oyo yo fo oyebisa biso parce que yo nde oza moto oza doyen awa oyebi bavérité tolingi te tokutana na eloko ya bamboka ya bateke biso tolingaka te kosomba biloko epa na bango. C'est-à-dire yo nde oyebisa biso bavérité eloko oyo eza ndenge nini. oyo eza ferme ya trésor. Oui. Eza ya ye moko asomba ngo na maboka bateke. Nde mwa mikakatano aza nango nde mpe azosala nini azoteka ndambo mpo atikala mpe na ndambo. Ok. C'est-à-dire côté azoteka eza combien de hectares? Côté azoteka eza 2 hectares et demi. 2 hectares et demi. Beta oyo nyonso tomoni na bambisi ozobwakela baza na kati ya côté azoteka. Baza na kati. C'est-à-dire atiango prix na ye azobanda combien? Azobanda 150 000 $ à débattre na 2 hectares oyo na beta nyonso to eza na kati na ba porcherie na ba poulailler tout oyo yango atiango prix wana bandeko yango oyo oto eza beta tanki ya mai nyonso to bambisi baza na kati nyonso etravaillaka motu na bangulu mpe baza soki osololi bien okozwa biloko presque nyonso oto nazofilme nazolakisa bino eza na kati ndeko oyo bomoni asimbi kantine ye nde motu azalaka awa patron na ye ayebisaki ye aluka bato pour que oyo kote oyo porcherie pour que azwa yango awa kote bozomona bambisi wana baolia babiloko
C'est-à-dire poisson baza awa, ngolo, mpiki. Ah, tilapia. Oto bandeko bozoka makelele wana eza ya bambisi azobwakela bango bilia. C'est-à-dire eloko eza en bon état, babiloko nyonso to eza très bien. Très bien vraiment. Soki bozwi yango. Ah mbongo. Eza malamu. Bikonda peza boye. Na mazamba kuna. Ngambo na yango. Eza ba. Ozobenga o eza ba nini? Tilapia. Babak côté ba tchande ba tilapia. Bazomona pe bambisa. Bamona. OK. Côté tozalaki na beta on ezalaki ya ba mpiki, ngolo. Na tilapia encore. Ah on est sur na beta ya ba tilapia. O tubak o eza munene ba diviser yango. Yango ezo continuer tout kuna. OK. Voilà tout. Pe état mosusu yango eza. Père, toi comment place mai faire ça là, c'est que visiter ici. Oh ba berengi mai yo zo kule pe. Oh eza peta ya ba tilapia. OK. esika ya kokotisa bambisi ezalaka na batole likolo. Place obukola bambisi so bakomi kamwa minyane ale. Babaki kuna. Ah donc bassin oyo eza mpasi babokola bambisi. Bambisi mike. OK. Balvin soko babokoli ya esili ale bayotia bango na baki. OK. Au deuxième bac. tilapia kaka Au deuxième bac eza mpe kaka tilapia oyo bozomona wana bazosala lokola mbonge wana eza nde bambisi soki babokeli bango bilia. Ah vraiment bambisi oyo to eza bapoisson bozomona oyo bazolia. Omoni mosala yo saka mwa ete moko olobiki nasali mosala eta nga sepende patron azobisa mwana ekangaki ndenge nini olembani. Oyo troisième bassin osena nino oyo babwaka bakala comme bassin deuxième mwana aza na esili moko mondele troisième continue ekei kuna. ye wana kaka oyo ya kozwa masuba pa ye na bato so bato bazwi yango kaka ye oyo eza babag bampiki ezalaki awa ya bak etikali vide bazwaki deja bambisi balongolaki yango na ngambo mpe lisusu eta mosusu yango eza c'est-à-dire na kati ya 2 hectares oyo oza nde na baetan ebele oyo tu bozomona eza baetan rivière eza wana mopanzi wana tozokoma kuna omona rivière nyonso tu oyo nazolakisa nyonso tu toza na kati batanke ya mai oyo tu oyo eza na kati ezali ya moteke te ya moto asomba azoteka eza ya motu ye moko asomba azoteka yango mikanda na ye makambo na ye nyonso tu ezali soki olingi osomba na bangulu nyonso tu ye azoteka yango eza na kati osombi babiloko osombi bectare ozwi mpe na babiloko nyonso tu na kati na bambisi boyebi kaka faso bokosolola eloko yango patron eloko olukaki yango oyo naye kozwela o yango ebimisi bafleur ya pembe oui oyo kuna oyo bambuma ndembo c'est-à-dire limiti yango wana bafleur wana ya pembe wana nde nalakisaki bino tu toza na kati ya 2 hectares wana beta eza mingi osika eza na kati ya te te mbisi eza te mbisi mpe ezala c'est-à-dire espace eza ya monene baeta eza ebele espace ya kotonga mpe bandako bien mwa site touristique moko bato bayaka ezali ya vraimen ya monene oto oyo tozavanda okobénéficie ta omoni peti ya yo eza en cours otu eza na kati okuna baomona kuna eza mwa bamontagne banini balabala goudron oyo ezomema verkinga kati eza kuna na kolakisa bino yango donc awa toza na village oyo babengaka mbenzale nganda maboke juste goudron oyo ememi verkinga kati nde oye omoni
kolonga na prince ti awa ekoza ba 3 km longwa na prince ti longwa na boulevard ti toza awa kolongwa na boulevard ti côté toza awa eza 2 km demi nde omoni site oyo site ya kitoko oyo oza nango bosenga nyonso to oyo eza na kati ya ok awa nde entrée esika 2 hectares wana ezali oyo kuna entrée ya voisin ye atia déjà barrière na ye ya biso yango eza mopanzi c'est-à-dire kuna na village wana babenga mbenzale après mbenzale nde oye komona eloko na biso site moko ya kitoko oyo bozomona oyo eza goudron oyo ezomema vert kinga kati goudron oyo ezomema bato vert kinga kati côté président Kabila sala eloko na ye entrée na biso yango oyo tokotela awa tokei ti côté na lakisa bino baeta wana bomoni oyo bambisi ebele c'est-à-dire eza 2 hectares et demi eza à vendre na prix moko abordable oyo toza na goudron boye kiti na kinga kati soki tozongi boye tobimi ti na boulevard Lumumba oyo eza kota nganda maboke okay. Na nsima na biso oyo ya ngomba oyo bozomona eza na bandako ya OCC OCC camp ya ba OCC eza kuna na nsima. Ok, merci beaucoup. eloko na biso yango site moko ya kitoko 2 hectares baeta wana nyonso bamonaki eza na kati wana. Merci beaucoup. Congo Immobilier TV, votre chaîne du développement. Bâtissons ensemble.